Esalama te, impossible. Mais lelo tomoni Manike oyo aza koko mokolo, hein? À part dans nzoto ya Manike, eloko oyo eza monene ka mbebo. Donc nzoto nyonso, na tolo na ye, na mabele na ye ekita. Donc ezanga musu mo ndeti ngai naza grosse poitrine boye. Donc taille na ngai ozomona mosuni pene ezali na nzoto, na lèvre nango, omona lèvre nango evimba, nde mo libele nango evimba. Oyo bazwaka ye no na moins cher. Grâce te mona tengelo mibali no ba ex na yo. Bimisa liste. Liste eza awa. Fanda mpe na première place, fanda mpe na première place. Ok, bimisa. Liste na ye ya mibali oyo bazwa ye na presse mpe na bamusicien. Mwasi akabose bulembi, grâce te yango moni bayiba kabose makolo. Kabose na succès te po bima na mission, bayiba ye makolo mpo na grâce te mo. Bonjour, bonsoir, chers abonnés, internautes na ngai ya Ursule la beauté la télévision. Nayebi ke bozalaka wana ebele, scotché, branché mpona kolanda ngai wa bino servante de Dieu, Hélène Kasongo, lumière de la presse congolaise. Mingi mingi bakisela nga la maman des filles po esalanga bien, esalanga ja. Merci mingi na bato nyonso basabona. Soki nano osabone te, bosabone, bolike, bokommente, bopartage. Nalobaka baremarque na bino ezalaka toujours toujours la bienvenue mpona toyeba kokolisa mosala. Et un grand merci lisusu na Montréal, Chéribin Kweta, les caméramens les plus mignons, les caméramens les plus frais. Et merci lisusu na ye moko visionnaire à chaîne, Mama Queen B, Ursule Botelwa, femme au grand cœur, mwasi ya motema monene. Sans plus tarder, so Montréal aza même moral nanga, toyamba invité na biso ya lelo. Lelo nayambeli bino éléphant de la presse congolaise. Ntango nalobi éléphant, donc aza ya mbiji. Montréal, toyamba invité na biso ya lelo. Bonjour, éléphant de la presse. Bonjour, bonjour na bainternet nyonso tout bolingaka nga. Bonjour na badiaspora tout. Bonjour à tous les warriors. Bonjour à maman Nana Nana Boduga et motema directeur na biso edi Badiata. En tout cas, bambote na bino, bambote na ma copine Jaël Show, pourquoi pas na ba warrior tout. Merci beaucoup à Sema Mayas, motema Jansi Mayas, 30 ans de mariage. Pourquoi pas Maître Finish Bobby Yannick Ngoma na Lille, babi bambote no Sarah Kabo la Splendine, BBC Lukamba, Banque Suisse, bambote no bisco bozali. Éléphant de la presse congolaise, la fille à la grosse poitrine, je suis là. Ok, la fille à la grosse poitrine, l'éléphant de la presse congolaise. Mais éléphant, nga lelo na kamwe, na moni warrior. Nayebi oyo na mwa parcours mo ebele ebele, ozalaki pa Kabose, pa Materazi, na maison mère. Lelo nini yango incité vraiment okóma na warrior? Mais bon, yo oyebi te que tout le monde est warrior. Oh, tika bo. Oh, tout le monde est warrior, tous les présidents na tout baba warrior partout na wuta. Hein? Oh. Eh, partout na wuta, bango tout baza ba warrior. Bon, nde. Tout le monde est warrior, sauf kaka Bibos, le roi de la forêt, Werrason. Wabi ye na papa na nga mpena. Donc soki Wera te, me nga na média naza te. Tolongoli ka Wera. Ba warrior, tout le monde est warrior. Tous les musiciens ya mboka na biso ya Congo, ya Afrique, baza ba warrior. Oyebi yango te. Mokili ekoti matata. Baba warrior. Donc veut dire vraiment oyo tata mwasi bamalka ye yo. Donc nakoma tata mwasi ya bamalka. Touche malka, bamoni yo. Malka kutu te, Fally Ipupa nde nga na ye. Otouche Fally na 8 h 8 h 10. Nga naza alarme de papu, nga mpe alarme de papu. Mibale na Jael Show. Toa bongo. Donc otouche Fally Ipupa, nga na ye. En tout cas, toza wana, toza na mpona kodéfendre babienfait artiste. Eza te ke toza na mpona tobebisa mabe artiste. Soki omoni bachroniqueuse lelo bakomi bato ya bilobaloba, bato ya bisalasala, mosala oyo faut torespecta badéontologie lokola basere biso bamami lela. Est ce que chroniqueuse akoki koya na TV mpo afinga leader? Esalama te, impossible. Mais lelo tomoni Manike oyo aza koko mokolo, hein? À part dans nzoto ya Manike, eloko oyo eza monene ka mbebo. Donc nzoto nyonso, na tolo na ye, na mabele na ye ekita. Donc ezanga musu mo ndeti ngai naza grosse poitrine boye. Donc taille na ngai ozomona mosuni pene ezali na nzoto, na lèvre nango, omona lèvre nango evimba, nde mo libele nango evimba, monene na ngai na monene. Donc ye sikoyo nde aza na aa na eloko oloba te, po ndenge aza wana aa na mokie, akonda likolo mokie. Sante na ye. Nalobi ye moto alati yo défendre ye mpo oza mokie, yango défendre ye, yo défendre ye mpo oza mokie, yango défendre ye. Narapele yo, odéfendre ye mpo yo oza mokie. Manike soki aza vraiment mokie na ndenge ya faux, je te jure, ndenge aza wana, avant finga bato fo tala na otala mpena kitaratala, ofandi mpena boye. Bacolete jema bayebi mamonga na oloba. So olingi vraiment omela bière ya malili ya kano ya nsuka mpenza, frère, mpenza na Bongolo, na si université kimbangiste, omonaka terrasse mwa soki bakomi Colette Jema. Donc faut yaka mpena wana, ofandi, omeli mpena bière kitoko, ekosala bien. Chez mère Colette Jema, mère à poids lokola ye aza te. Sikoyo zela, siko na expliquer yo. Omoi ndeti bamaniki wana afofinga mutu, faut yebena otali na miroir, engambo na ndeni, litambo na ngai ndeni, tolo na ngai ndeni, munoko na ngai ndeni, elongi na nga. Maniki wapena vilaine, wapena faux, wapena mabe. Donc ntango oyaka na po ofinga bato, ndeti azoba nini ke akoya po aloba, soki ye alobi akotouche bureau a Fally, baza mabala bakobebana. Otouche likolo. Yoka, sikoyo na expliquer yo. Neti biso bachroniqueuse, chroniqueuse akobaka abima na musicien te, alukuta. Bamusicien nde mibali na biso bazwaka biso. Tika. Mais oui, yo na mobali ya musicien te, yo oza na Tenga na mobali ya musicien. Tika lokuta, lokuta, tika lokuta. Kokosa mibali ya poto te. Ndenge oza wana, badiaspora botala biso, moni biso bachroniqueuse, bato bazwa biso bamusicien, mibali biso bamusicien. Mpe en plus, yoka naloba, yokanga, tikanga naloba, tikanga naloba très bien. Au moins okoma na bavie na yo, na bafoyer na yo. Ndeti nga nde na bona na foyer na makambo na nga, naza so mbala musicien te nde na fandi. Mais oui, je te dis, biso bachroniqueuse, yo Manike oyebi elenge olinga leader, leader orchestre ya succès Laurent est victime. Bongo siko nga siko likango a Fally, ndenge siko napesi siko nini exemple, nga siko likango a Fally. Le goût de ça. Le goût de ça, yo bien misemo ana aza na succès, ana aura, aza makambo, amemaka bato na poto. Manike, Manike, yo babi abayi kozwoka so alangwe uswati soki ameli drogue na ye, ameli badrogue nde mikolo wana badrogue, akimisalima ayepa na yo. Manike, yo oza nani? Manike, ki ingratitude abono namona te. Fally amemo na poto, andeko no te, aya no te, amobali na yo te, alongaka kokaleson te. Manike, mamemo na poto, mais faut ozala reconnaissante ke moto amemo na poto te, faut na respecter ya mille fois. Mais ozwi na poto mpo baso bakonelesi Fally, Fally ya camarade na yo, Fally ya moninga na yo, tata na oyo azalaki moto bakisi na banda na kufa, aza komemo na poto. Oyo kosaka biso ke ono ngai na bamemanga na poto ntango nazalaka mwa moke, c'est du mensonge. Manike, yo obimaka na mwana Jonathan Kadima, mobali na yo oyo azoko na butu soki swat si mwana na moto. Nazoloba na Manike, moto alalaka ye mwana na ye Jonathan Kadima, mwana liboso. Nalobi nga, nalobi nga Vanessa, éléphant de la presse, ngam nalobi mobali alalaka Manike Jonathan Kadima, mwana na ye. Akosa bino R9, c'est faux, archi faux. Manike, yo eloko oyo okoloba na biso ekotouche bureau a Fally eza te, ekotouche air victime eza te, namoni te. Sikoyo, éléphant de la presse, Manike alobi ndenge Fally amemaki ye poto na ekiri wana, sepeli te, alobi akota prison na VIP. Ye alingi bongo akota prison mpona Fally. Alukuta prison mpona Fally. Alukuta. Fally moto atindaki kende ofinga Sindi. Wana mambo asese nga no toyeba. Yoka te, nga nayebi, nga na nga nayebi. Manike aliaka mbongo ya Kofi Olomide. Ah bon? Kofi Olomide apesi Manike 100 000 $. Oh. Mpona te 100 000 te, 100 000 c'est trop. Ba 500, bachar mobilo mwa bongo. Manike remarqué so Jade Show aye afinga, arecadré Kofi, c'est trop dire, arecadré Kofi Olomide. Manike ayeka pété, aye na live asiliki. Pourquoi alia mbongo ya Kofi? Libumu bakosanza. Fally aza mongo, Fally aza mongala, Fally aza libinza, basalaka ye mabe te, asala mabe te. Yo kosala ye mabe ndenge nini? Wapi Bokecu? Tomoni su Bokecu. Akundami. Wapi Bokecu? Bokecu oyo akendaki na cimetière, ake kolela Fally, Fally akufa, Fally boye. Wapi Fally? Wapi Bokecu sikoyo? Wapi Bokecu? Akoti mai. Ah, basakanaka na mwana Nzambe te. Motu oyo asala mabe te, kosala mabe te. Motu oyo alukela baproblème te, kolukela baproblème te. Fally asali bango nini? Fally, donc mabe ya Fally ezaka mpo amemi Manike na poto, mpo amemi Manike na poto mpe avec coach directeur Edi Badiata na buzoba. Manike, yo olingaka Edi Badiata azwa yo, azwa passage mpo nazo comprendre te. Ye Nana Boduga wana amemi camarade, yoka, yoka, Nana Boduga wana. Respect eza te. Nabi ere Nana Boduga azalaka Nana Boduga. Manike oya pembe na Nana Boduga te. Basala basuccès fort na batv, basala basuccès makasi, abima na baprêtre ka nde bolobaka wana. Oui. Nana Boduka abima na baprêtre ya kombo ya kombo. Mais tala mo ndenge tozalaka boye, tolingaka bolingo. So mobala olingo considération, ata mpiaka masa nango ofanda. Nana Boduka alinga Edi Badiata ya kimarketing, afali te. Alinga Edi Badiata ya eloko te. Bafanda ti lelo, basali foyer na bango, vie na bango. Est ce que eza obligé yo Manike oyo korappeler Nana Boduga ndenge azalaki kobima na mibala ya solo? Edi Badiata aza eloko te. Est ce que toza nango mposa biso? Pourtant na miso komi deya madame wana, eza mambo ya passé. Babala ye, alliance ekota loboko. Est ce biso toza wana mpo na yango? Même pas. Tokendaka na catalogue plus kuna na enseignement kuna, restaurant fonda kano mama nyonso somosomo. Likambo eza te. So ye saka siko ndesi nde bana tofandi mpena boye ye ye Manike aye nde kaka bafandi wana mpena pembeni, batie Edi Nana Boduka ata ya kilelo bakokani te. Ye basengeli ye nabi ye. Totalaka biso tu awa avant bato bakende Poto wana ya Fali, batunaka na bapresse nani na bafacebook, banani basoda ya Fali bakende. Tomonaka bakomaka bakombo parce que azalaki le parmi bato oyo basala mosala. Ye azobandiki oyo ngai nasala 8 ans, nalobelaka Fali, mais Fali asili nga poto na écurie. Yalingaka ye moko ya lokola reine. Mosala Kisinjoro asalela Fali, Manike asali yango te. Ken asali yango te, Makizembe asali yango te. Donc Kisinjoro abundi makasi koleka Manike. Kisinjoro atravaille ye moko droit chemin. Bato bapesa Fali chance te, mais Kisinjora, elle était là na nsima ya Fali, apesa Fali chance. Ma chérie, Kisinjora ndenge aza na soki aye na eloko no eke liboso. Ngai naza nanga porte parole na ye te, mais toza na mpo toloba babienfait ya bato. Bolamu. Babienfait tomonaki Héritier Watanabe abisaka retirada ndiai ezwa te. Mai. Mais ntango Héritier Watanabe aye kokomisa Kisinjora attaché de presse na ye, porte parole na ye, mais Héritier Watanabe azalaki na bafrancis Libaya ti, mais simbaka te bwana, esimba te. Kisinjora ana aura. Oh, nayebisa yo kande olobi wana. Éléphant de la Maître Finish, c'est là. Maître Finish na Paris, nalobi ndeti nani nani oyo nani komi nani. Nani? Te, loba, loba, eya loba. Affaire Grâce Temo, bavoice ebimaki, eningisi mokili. Affaire Grâce Temo, eza makambo ya solo to mambo lokuta? Grâce Temo azalaki na Fali do makambo moko mwa louche na se wana. Ete mpena Fali mpe nde aza wana na critère ya basi. Afali, tout le monde connaît Grâce Temo ayaki mikwa mpe mokuwa. Grâce Temo ayaki so alati polo mpe mokuwa etemi awa, tout le monde connaît ça. So Grâce Temo banda azona ndenge ameli vitamine, bacubi etonga na fesse na nsima, eye mwa monene mwa lokola debula fufu. Eza batonga zwi. Azwa tonga ti ata ndenge aloba na bino, akosaka nde bino bato boyebi te. Ndeti nga, je te connais, ozalaki mwasi ya musicien moko oyo aza ndeko na nga, Chali Materasi le King Misafa Bukasa longwa oya eloko te, mokiza pui nde ofandi wana wana na atomata avion. Nga nayaka awa, nayaka eba Congo, nga na toa ndenge moko te. Yo olalaka pongi te, nga alalaka pongi. Mais ya na Poto, hiver, malili ekota ye. Alala pongi te, Grâce Temo alala pongi te. Alala pongi te na ndeni? Fi ya kisi alala pongi te. Bafille bakotakota bamaison. Fi ya kisi alala pongi te, nga alala pongi kitoko ti 5 heures. Mais papa. Taka yoka, yoka na bisa yo, taka lokwa nga nde na boye, taka ndenge na boye nanga na fi moko boye. Bofinga kaka naza mobola, nazwaka te, nafia likolo kilo ebongo mpenza. Nayebi kaka Nzambe akonde moni, Nzambe alilobaka oyo nga nayebi ape yanga pongi kitoko, nalia anie te, nabima na baninga nanga basi te. Oh. Mais Grâce moi lesbienne, boyebi teke Grâce moi lesbienne. Okati mwa na 42 makasi, lesbienne makasi, 42, 43, boyebi yango te. Akoma madame Popol Mopasula, biso nyonso toyebi. Ebemba madame Popol Mopasula, ye Popol wana basi ne banani yakola mwasi ya Popol Mopasula, Anita Mwarabu, mwasi ya Popol Mopasula. Mamuno explique nga. Anita Mwarabu ya chanteuse? Oh, chanteuse, mwasi ya Ges Mawete, boyebi te, azwaka mpe ye, boyebi te. Mais na miso ya bato, Popol aconfirme nde Grâce te, biso nyonso. Tomoni nalobi na yo wana tu basemblant, babiloko te, babiloko te na Popol na ye, babiloko te. Yo Popol Mopasula, so disant ndeko ya Fali, Fali ayebi. Cousin? Cousin wapi? Baza, aza ndeko ya mutu oyo akala mo nani, oyo mutu oyo akala mo oyo asunga bakuna nani, Jean-Marie Lukulasi. Baza bangala moka, bangala. Kindeko. Kindeko, bangala. Lokolo yango. Kaka lokolo. Sikoyebisanga ndeko afali ni ya ye aza tina ipupa, ye aza kena ipupa ya ndeko afali te. Ya ndeko Fally te. Bango tu baye kodiembela Fally, po Fally loko Fally danse, Fally makambo, Fally nyonso nyonso. Yango bango baye. Ba biloko te. Fally bango mabanga na disque ne ofula pe à 100 francs te. Ah, rythme kaka na ndenge kaka ya petit kaka. Ata eloko te. Sikoyo yebisanga yo popol ofandaki wana ntango Grâce Temo ake kokosa makambo mpo bavoice ebimaki. Bavoice ebimaki ke Grâce Temo azoloba bien ke oh non, eh, eh, non, topesa mbongo bongo so ya nini, so ya nini. Ye Grâce Temo azofinga Jael Sitoche. O nga na kota na groupe basenzi. Ye mono mama na sito fille moko bazwaka ye na moins cher. Grâce Temo natengelo mibali no ba ex na yo. Bimisa liste. Liste eza awa. Fanda mpe na première place. Fanda mpe na première place. Ok, bimisa. Liste na ye ya mibali oyo bazwa ye na presse. Mpe na bamusicien. Mwasi akabose bulembi. Grâce Temo. Yango moni bayiba kabose makolo, kabose na succès te. Po mana mission bayiba makolo. Pona Grâce Temo. Pona Grâce Temo. Doit fille a malchance. Oh, nebisa yo. Kana ni kabose abinise ti na clip. Grâce Temo, Grâce Temo passeport rouge. Mbule ebete na clip mabo ya zakalaka. Ok. Madame Kabose. Moi ça Gaz Mawete. Ok. Moi ça pauvre mabele Elisi. Hey. Donc yena na o akufaka nani, ndumba akufaka nani? Personnage. Eveline Kamo Lopez Bambanda. Ah bon? Bambanda, na Eveline Kamo Lopez. Oh. Ba wela mabele Elisi. Hey. Mama minene eza na kati ya we. Na bisa te. Yo zaka na presse moyebi presse te. Yo yo zaka na kopo moyebi kopo te. Te toyebi ma mo tobangaka mwa tobangaka mwa prison mwa parquet. Te neti parquet obima ofingi faci te. Nde oza na osolo moni ngai na boso bakangisi nga nafingi faci te, nafingi ma Denise te. Azokangisi nga na obima. Na obima. Okoboma nga te po tobenga likolo leta azali okanga nga te. Ok. Yo loba kaka nde vérité. Vérité na recadrer bino kaka po boya mabe chez Fally. Fally aza aigle, Fally aleki bino nyonso, tout le monde est warrior na Kinshasa, tous les musiciens warrior. Mais où je te dis, tout le monde est warrior. Eh, tout le monde est warrior. Merci mingi éléphant de la presse. Quoi affaire c'est La sinon liste D. Toke la liste. Gaz Mawete, Kabose Boulemi Mabele Elisi. Joss Diena, oh ça va papa papa et pas waze quoi. Waze quoi mona yeba ni te. Yo sko Joss Diena misa waze comme la grâce te. Eh. Oyebi bololo. Bolo mo asala ki pomba boye. Eh, moi le petit là. Eh, on a joué moi na nada, mo ba la grâce te. Pas jusque là, éléphant de la presse. Oyebi bébé Ncho. Eh bébé Ncho. Mo ba la grâce te mo. Ah. Oyebi bébé Bouchou, oyebi pas faire oh bébé Liboma. Bébé Bouchou. Mo ba la grâce te mo. Fabrice mo ba la grâce te mo. Oh là là là. Neti ngale na boye, okomi na TV ba ex na oyebi bango te. Kebe ba bimiselo pe liste na yo éléphant de la presse. Nalobi neti ngalo na linga no mbala millier te. Ah. Nga nga mobali na botani mona akuta doku muta te muta musika okoyeba pe te. Na linga mbala millier te apa musicien moko oh tout le monde ayebi ke tobima tozala tofanda ndako moko mais simba te simba te. Akenda nga kena sala vie na. Yo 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 na soki tous les chroniqueurs ba mana ba musicien on se connaît le goût de ça ya mana président le goût de ça ya ozana président sika moko ola na président yo sola na président sika moko pozo tangelo soyi na coussin yo bi goût wana manike ko toucher te poso ko yenga na oya manike so toucher oyenga na oya donc nga na za wana donc so toucher nga na oya. Ok, pe na moni susu ke Fabregas na Debrick bayokani. Eh eh réconciliation makasi. Bakekuti na boîte ba obina ba lokute. Bana wengeti. Bana papa moko. Nalobi eh yo zalaka te nga na zalaka jour Fabregas aye kosala test na la Zamba Playa. Azangi carte électeur. Viens Moni production a tout na ye, viens Moni production a tout na ye. Comme on a ni Fabrice. Ovanda wa matete, o tu na parler. Yo zalaka na nga zalaka. Nga muna somele promesse munene na mela. Fabrice. Nga pesa kit ya fond na la Zamba, ba négligé fond na kuna nga Ivan ça na Les métiers noirs. O vient na nga dia wenge ya tongo. Depuis ki ndenga ya auta maringa na kasavu ba ya répétition couper katana nga na zala. Nga na pire petit wa rançon bi boss des rois de la forêt nga afona nanda kwa wera 2 ans. Wa rançon de ça répond nga na diplôme d'état. Donc je te dis na vie na ko bossa na wera te ata ndenge nini nga na boye nga ke na agence na na zi collège aux États-Unis gladi to exi batine nga ko nde na fanda famille hein olibota na nga maman na nga pire petite ya mampata. Donc biso so to bala kitambo donc on se connaît très bien. Ya defaté. Ya defaté. Donc nde na boye so touche Werrason na mabe na oya bo Werrason aza mutu mo bako néglige te, les grands formateurs. Werrason ndenge aza wana, asali mama minene oyo bamisebe non basali te. Moni Fally mpo nde aza wana, so soki omeki ocompare na Werrason, asilikela yo. Fally alinga buzo wana te mpona age ya Fally wana. Werrason asali makambo ebele oyo Fally asali te. So Fally alingaka débat na te. Fally ayebi les grands, Fally ayebi comment respecter les grands. Nde afandi wana, ozo comprendre? Donc il faut pas komélanger babêtise na makambo malonga. Donc Fally aza aigle, Fally aza likolo, il faut vraiment respecter. Et puis il faut respecter les hommes qui ont vécu, ndeti baWerrason, il faut respecter bango. Malgré Junior mpe na pa ye, mais Junior kolinga te bafinga kibondumba mama na yo wana oka kimia, kolinga te bafinga tata oyo azobokola bino kimia. Tika ji bafanda kimia. Junior wana abeti ba de match esimba te. Donc mifandisa no kimia. Junior koya te mpo olukela jibe baproblème. Puisque ezobeta te, balakisi ye Ferre o ayebi Ferre te. Ayebi te. Malgré Balakisi ye mpe sele oyo ayebi sele oyo te. Te, yoka, yoka, Ferre yango mpe bakobosane mpo yoi mpe. O na ndeni? Te, Ferre mpe yoi. Na ndeni? Ferre, Ferre balakisa ye Ferre air, Ferre bete stade de Martyr, Ferre matin mpena boye likolo, mais babiro bakiti ebu na se. Na ndeni? Entourage ya Ferre mabe te, entourage ya Ferre mabe. Bayelaki ka badiamba président mamo ebimi koto kamuna omela te. Babetaka masolo ya bacontrat te. Bayaka contrat te. Ce Fally aza na bedi badiata bayaka na contrat président. Batresi eleza mpe basala mosala na Ferre Gola. Monene abima na bachroniqueuse, kotiaka na buzoba te. Banation baboka de la presse, badakos moko bazengi, kotiaka na makambo te, kotiaka makambo te, kotiaka makambo te. Ferre Gola nani a bon chanteur, faut na ba vrai entourage mpo emata artiste. Donc achanger bureau. Fally wana abeti trois Arena, trois Arena. Mais babi Arena eyokani te, ekundami. Wandoki yo, yo Gauloise, kata émission yo, yo, yo Gauloise. Au milieu du village. Mais sola pembe ti. Tosola pembe. Kitoko bongo, sale to etondi plein, bato badéborde France, Macron tuna Fally aza nani, qui es-tu? Concert ya kitoko, éléphant, mais bato baonela baimage eza te. Oyo ezali toteka yango nde. Eza nde oteka? Oui, bien sûr. Otokabelaka congolais gratuit, mais non. Bayi baconcert ya Ferre so okoti, okozwa. Image ya stade de Martyr ti toteka yango. Tozoya mpe na ndolo ti ndolo année 2024 ti ba octobre, ndolo toya ta ndolo. Le warrior toujours. Batia date, batia date. Bamusicien congolais batia date, sele oyo tia date. Album na oni bilan na ya 2023, sele oyo moyibi, tia na date no. Sele oyo 2023 oyo osali no nini? Osali eloko te, disque te, album te, obeti eloko te, sele oyo. Biso azobongama ti. Nalobi e ntango oyaka na TV mpo afinga Fally, oyo aza na baalbum, basuccès, basala minene, abeti ba 40 000 place, ba 40 000 place, ozobeta eloko te. Sele yo okosala eloko te. Sele yo wana moyibi, sele yo ayibi saki ya mbongo ya mama bato na kerta mkunda na Afrique du Sud. Sele yo soni ya boye mpo ani artiste ya boye loko loka congolais koposa so soni. Sele yo okosa so soni makasi. Taka album Viana ayebi ye te ya mawe mawe. Mais batuni ye: "Tu peux dire quoi, Fally Ipupa?" Abi ye balobaka eloko te, aza aigle. Fally aleki bango tout. Tout le monde est warrior, tout le monde est warrior. Nazo, tout le monde est warrior. Merci mingi, éléphant de la presse. Tomoni mpena éléphant de la presse ayaki mabe mingi. Tokomi koshite émission, komi mpena na suka de l'éléphant de la presse. Mwa mona bawarrior nyonso balingaka yo, mwa liloba na bawarrior to balingaka yo na bao balingaka yo te. O nga, nga balinganga nga so oyini nga, fozala ndoki. Biso bagolo bayina yo. Te, oh, balinga nga problème na bango te. Nalobaka bango kaka vérité, nga na problème na bango te en tout cas. Mais art fo osola mingi Fally Ipupa. Donc en tout cas bawario bosabone a mpo bana nomona nga awa, alarme de papu mosunga yo, l'éléphant de la presse, tata mwasi bamalka. Donc ngai oyo mpena naza awa. Donc soki mpena elika ezali oye mpena opesameli. Donc nazali en tout cas. Merci na BBC Lukamba, merci na mare mare eve basolution motema komo ya pape. So oza na posa pena ozwa tangawisi ya solo ya ntuka, hémorroïde odérange, tension et tout et tout, bengama reve basolution na Suisse. Aza wana Yani Ngoma na Lille, Yannick Ngoma na Lille, bamboto na biso boza. Sara Kabo la splendide mama Dubai, copine éléphant de la presse, en tout cas merci. Merci na nous mondele, merci na poli, merci na maquillage moninga na nga na sepela. En tout cas merci, merci na yo, merci na jetem artiste star na nga. Bambote bisika bozala, en tout cas nalingaka bino trop. Botika malamu na mboto na bino. Bisous. Ok, merci mingi na Colette Jema. So olingo na bino vrai sikra malili ya kano, boya pa Colette Jema sur Bongolo, en face ya université Kimbangiste. En tout cas, so bolingi bomona éléphant de la presse, soki mpe bolingi boyokanga nga, boyokangela nga awa, nazalaka awa esa. Merci beaucoup, merci de beaucoup na mort ya Chérubin Kweta. Ah, merci beaucoup na ye moko la grande dame Colette Jema. Espace ya kitoko, masanga malili nyonso ya pio eza awa wana. Grande sœur na nga motema, Colette Jema, un grand merci na ye moko Queen B, Ursile Botelo ya télévision. Ah, tokutani prochainement na numéro ya sika. Pour l'instant, je vous dis bisous, bye.